alamuki na tongo nalingi nayoka basango mboka alamuki na 6h nalingi nayoka bainformation nauti mosala nalingi nayoka sango mboka qui cherche trouve Erika. Bon début de la semaine, abino nyonso bozuli bakuma lamu ya kolanda bongo édition ya mokolo ya lelo oyo ngai Mati Matondo naza nesengo makasi ya ko présenter yango kimia na nzambe eumela na mabota na bino. Erika. Likambo ya ram oyo ezali kotika bato kidiba magazine Erika esaleli bino elema oyo. Erika. République démocratique du Congo, mboka ya Kimbangu, mboka elaka. Kasi makambo zali koleka awa tozali koyeba te soki ezali malédiction to nini. To moni mikolo euti koleka likambo ya ram ekota kima miye moko président de la République ayebanaki na komeka ko suspendre dossier wana. Kasi oyo lelo oyo toyebi te tobenga yango deuxième vague ya ram to nini. Batu bazali kolela batia crédit kaka boy kui eke nango atia lisusu kotoyo message ye epesi merci na ndenge ofuti biso pona ram tozali koyeba te ram yango bakolia yango na moto ya kotia kaka crédit na ye ya 500 francs aluka abenga moninga to abenga ndeko na ye aekasi tanga kobenga boye akokuta kuna crédit ezate misusu kutu message eza nango koyate ezoyebana te ezolia combien to ezotika combien posoko teka ya 500 francs nyonso ekei kuna baloba ke bakofuta kuna baloba ke bakofuta $7 yango ya ane mais ezolia ka toujours 1000 francs 2000 francs crédit ekei ezokipe nango telefone te ozala na kikalakasa ozala na Android réseau azokipe te azolia nyonso côté communication bazoyeba nde kofandisa te esengeli na ministre ayeba kofandisa communication pour être peuple congolais ayeba lolenge ram ezali kosala biso na Erika tolobaka boye qui cherche trouve Erika. Toleki bongo na makambo oyo etali santé boyeba ke troisième vague oyo ya COVID-19 et makasi toyeba komibatela toyeba pe ko respecter ba geste barrière coach Malukanga asaleli biso elema boyo. Erika. Merci ba papa, merci ba mama bilenge obosali kolanda biso na nzela ya etando eke na nzela ya magazine oyo tozwa musala pona kopesa bino ba information ndenge tolobaka télévision ezali na musala ko informer, ko former pe ko divertir. Lelo toye pona ko bakisa un plus na période oyo tokomi biso nyonso toyebi ke tozali ko passer na troisième vague ya COVID-19 oyo ezali pandémie oyo eza kotungisa kaka République démocratique du Congo te mais ezali kotungisa mokili mobimba. Kasi pona biso ba congolais tika toyebisa biso tozali ba éducateur de masse tozali bato oyo esengeli to soutenir to peto to élargir musala oyo l'état azali kosala biso ba panzisango biso ba journaliste biso ba sali na nzambe tozali wana pona ko accompagner l'état ko accompagner chef de l'état na makambo nyonso ya malamu parce que tata mokonzi ya ekolo akoluka toujours asala makambo oyo ezali mpona bolamu ya peuple na ye. Na troisième vague oyo je crois que to continue yango déjà mais likambo ya kokamo ezali que bandeko ebele on dirait bazali komona lokola tozali na film na théâtre oyo eza mise en scène te bokono ezali ndeko bokono ezali covid ezali ndeko toza komona l'état pesi mitindo bakonzi ya l'état ba pesi mitindo ete ya solo moto nyonso alata masque na ye moto nyonso ami batela na kolata masque na ye po yango ezali ko permettre que contact ezala parce que tant yoza kolata masque ozali ko batela moninga mususu pe yo moko ozali komi batela
kolata masque ezali tozolata yango na esengo te toza komona bakambi tata mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo tango nyonso toza komona télévision azali na masque ndeko kosalela teke biso tozomona te lata masque parce que moto oyo ezokutani na bis oyebi esika awuti te alalaki wapi moto ezokutani na wenze moto ezokutani na balie public oyebi te alalaki wapi awuti wapi mibatela pe batela bandeko mosusu mbote ndeko ata koto mesana to pesa mbote zomona bakambi bazopesa mbote boye pesa soki roti ata lokola boye bandeko balobaka boye mankokoto promesate mais nyonso ezali kaka pote omibatela mbote ya liboko pona kosukisa message na biso ndeko tokoloba kaka tomibatela tomilengele na bokono oyo panza sango oyo na ndeko na yo yaya legi yebisa que covid ezali sokola maboko mibatela kosola boye lata masque na yo malamu tokomisa yango na mbanga te lata masque na yo correctement pona komibatela na bokono oyo ezalaki message ya bino ndeko Malukanga Mardoché Malukanga oyo tozali kosala musala kitoko na magazine na bino Ireka Info. Nzamba batela bino, nzamba batela République démocratique du Congo. Ereka. Mais leader na bino bakinois, Julien Bible le millionnaire, na yeko remercier bakinois parce que balokaki mot d'ordre na ngai le 15 tata maman elenge avandaki na ndako na yeko remercier gouverneur de la ville na biso Chantini Ngobila, na yeko remercier commandant de la ville na biso général Silvano Kasongo parce que basalaki musala kitoko 5 sur 5. Tata maman bavandaki na ndako babimaki te makambo etambolaki malamu ekomi ngonga ya kosimba faci to bomba faci parce que bapoliticien balingi kose positionne na nsima na biso bakinois. Tata mama elenge oyo ekomi ngonga ya kobomba faci parce que komba oyo bango bazali kosala ezali komba moko derrière garde kino nyonso fongola misu obomba faci Béton. Faci Béton. Kinshasa En avant. Kinshasa En avant. Ereka. Hey, la formation de vos enfants mérite mieux et c'est là. Il n'y a qu'une seule école qui sait répondre aux besoins voulus. Les complexes scolaires Charles Moutamoutou, une adresse sûre en matière de l'éducation de vos enfants. Comme chaque année, les complexes scolaires Charles Moutamoutou appuient la vision du chef de l'État Félix Tshisekedi Tshilombo, notamment sur la gratuité de l'enseignement des bases. Pour preuve, les inscriptions de l'année scolaire 2021-2022 sont gratuites avec les frais purement raisonnables. La maternelle et les primaires reviennent à 25 000 francs. Les secondaires 6e et 8e, 33 000 francs. Des 3e jusqu'en 5e humanité, 38 000 francs congolais. Et les 6e humanité à 100 000 francs congolais seulement. Dans les options comme chimie-biologie, avec des laboratoires modernes suffisamment équipés. Commercial, électricité, la pédagogie générale et la coupe et couture. Ici, la théorie est toujours accompagnée de la pratique. Les adresses sont les suivantes. L'avenue Boulungu, numéro 38, référence Izetem. Avenue Kama, numéro 56. Avenue Kassiala, numéro 18. Avenue Mawanga, numéro 41. Avenue Mini Congo, numéro 19. Toutes dans la commune d'Engaba.
En outre, avenue Mbé, numéro 131, quartier Montbélé, dans la commune de Limité. Pour plus d'infos, contactez au plus 243 81 22 49 849 ou encore au plus 243 82 29 31 996. Hâtez-vous car les places sont limitées. Erika. Semaine eleki tolakisaki bino ndenge nini population ya Ngaba bayaki bongo kozwa honorable Charles Mbutamuntu pona kokende kolakisa ye souffrance oyo bazali ko vivre na wana likambo etali courant lokola honorable Charles Mbutamuntu bakisela ye papa solution azalaka na ba solution ebele botala ndenge nini semaine kaka oyo elandi ndenge absombeli bango câble binomoko botala tala ba câble oyo nyonso po lumière ezonga epa ya bandeko na ye esila kikaka wana te akanisi ke esengeli nanga nakende pe kosambela na yango akendaki na église sifa ministrizo esika opekamba makaipa ya mosali na nzambe Persi Pumbulu kasi lokola aniataki mabele ya sifa ministrizo boyo kaneni bapesaki ye maloba awa nzambe azali yango molokomoni nalobaki na ndako lelo nalobi nazwi oyo ngai mpe libota na bana na mwasi na bana na ngai mpe ya kobomela awa tolobi honorable Charles Mbutamuntu lokola ozali kotika tata nzambe na simate ozotie liboso ya makambo na nyonso fondation Charles Mbutamuntu ekokende liboso lokola makomi na nzambe loba na nkolo tokosala ba exploit Erika. Ville Ekiti na Matete, Flat Hotel, les héros 4 étoiles, oh, le PDG et Dorse Dieka, après Sibongo na Bakinoa Tolanda. Erika. Kinshasa mboka yelengie botu nanga nini bilengi ebakisami na Kinshasa. Oh, les PDG et Dox Dieka, les grands visionnaires abakisi elengi na kosale là-bas na Kinshasa, précisément la commune ya Matete, Flat Hotel ya 4 étoiles, les héros. Les héros Flat Hotel et bongisi libino ba service ya kitoko awa. Tala neti restaurant oyo e bongi na yo awa soki okoti awa okolia na kimia okopema pe na kimia boisson nyonso oyo koluka awa ezali bongo pona likambo etali hébergement awa kutu koloba te bozali na deux catégories ya ba chambre olingi ba chambre en couleur yo kaka et bongo deuxième niveau et sika wapi ba chambre ya VIP ezali awa okokuta chambre na chambre ezali na kombo ya héros moko tala neti awa chambre papa Wemba chambre héros Lumumba chambre papa Etienne Tshisekedi chambre ya président Mobutu chambre Laurent Désiré Kabila peba héros mususu ba installation hygiénique tala neti ya boye ya doré ezala nanu te ebongo tuninga ite Flat Hotel ebongisi lisusu nini salon VIP malili awa neti kaka na Laska climatiseur
ezali kosala na degré oyo lingi. Tala terrasse na bango ozali kozwa mupepe ya kimia pe ya kitoko. Olingi obaluka mwa muke na bana basokola na piscine Flat Hotel Le Héros ebongiseli yo. Papa, maman, kobuka na te atozali na voiture na yo. Parking ya bien oyo Flat Hotel Le Héros ebongiseli yo. Likambo na sécurité, awa sécurité eza assuré. Ata ba personnel ya Flat Hotel Le Héros bazali ba personnel moko bien qualifié. Likambo na courant kolobate groupe électrogène ya Kafumba et Bongisami pour courant awa 5 sur 5. Na nyoso otolobi soki ozali santutoma ya kaka na commune ya Matete kitanare missioni tala bien atana butu au Koti quartier Mandina numéro 49A topé au bengi na ba numéro oyo. Papa maman kabola lisolo oyo ya Flat Hotel Le Héros. Soki ozalaka na ndeko na yo na mikili ya poto pesa yesango ke na commune ya Matete. EDG Edox Lieka abongoli maivino ino moko bomoni biso tolobi bilengi ya ville ekitina moamba ya pa max. Erika ezali kosala pasi mingi bana oyo bakufela baboti bazali kosenga lisungi na yo papa mama soki osungi bana oyo Nzambe akopangola yo. Erika. Merci beaucoup, que l'Éternel vous bénisse. C'est votre humble serviteur, le prophète Arnaud Ladoula, de l'Orphelinat la Miséricorde, à Kissens comme vous connaissez. Vraiment, que l'Éternel bénisse tout le monde. Oyazo Bengabiso, Nzambe akanisela yo. Merci pour notre déplacement Nabino. Merci. Vraiment, nous avons besoin de vous. Vous voyez que cet orphelinat, nous met du foie. Et fonctionne par les gens de bon cœur. Orphelinat Oyo Azarana partenaire de à part Batu Yamite Mamalam ou Basimba Maka, Bayaka Kosunga Bano. Le bien-être universel, c'est vivre pour les autres. Voilà, nous sommes sauvés pour sauver. Et on a vu, oui, je vous dis, pendant que nous sommes des humains, le problème sera toujours là. Le problème est aux Alakawana. Moto moko ta ko tikala ka libanga la mokilo oyo lokola bano zomona wana yaya aboti na bango bazaki lokola yo aboti na bango bande ko sala pe lokola yo mais lelo bazate ta la vie abana bazo traverser aw ya mona sola ce message na ndeko no so monter mala mozola ndangai nous sommes sauvés pour sauver moi na Nzambe chrétien ou non chrétien. Le bien-être universel. Jacques 1, verset 27. La religion pire, sans tâche devant notre Dieu, consiste à soutenir le faible dans leur affliction et de se prévenir du sur du monde. Il y a mon église à solo. Tu peux me demander, prophète, derrière ça, qu'est-ce que je dois gagner? Écoutez ce que toi tu dois gagner. Proverbe 19, verset 17. Celui qui donne aux pauvres près à Dieu, et Dieu lui rendra selon ses œuvres. Il y a un zambazana pour ça. Ah, il y a un Dieu qui souffre ici à Kissens. Na bensin de konyo chamote malam ya ko soutenir bana oy bana bazo zanga lokwa kolia ya komela ya tanto bana bazolia loso babwaki fu babwaki hato bana na tongo bala muki boy babwaki Thompson mais bana jour balia Thompson e banité bana oyo jour balate la mama lamba e banité ya o fela zaka na swata zaka na goûter ate lamba ya kotoboka ya rolata nana ngwa ko linga mwana la te lamba kotoboka na miso bato qu'il pouvait accepter. Voilà, c'est pour cela Yesu azomata azosaba yekol bazaki mikolo bina ko tika bina lokola ofelete ay baki douleur na pasi ya ofena o papa bazelo ko les photos na ba lieu public to évangéliser batamité malam de basunga kabano na moi 1000 francs na moi 2000 francs ya est-ce que yo poko ko participer au sunga bano peut-être ça on a premier mot songolo par les autres sayo venez c'est nzamba bana bitike ngana mona batu ko ya na ofena oyo à cause ya ça qui a loso ya nzamba pese mabota. À cause de ça qui a l'os, matrice Zika aboti ya. Malade incurable Bika. Parce que Dieu a dit, il est le père des orphelins, des maris des veuves. Il y a un bien sûr. Avenue Lukem, numéro 9, quartier du 7 mai. Référence arrêt Tigère, Bar Tostao. Yaka, commune de Kissens.
Commis de Gisensu. On a répété sous. Avenue Lukengu numéro 9. Quartier 17 mai. Référence à Rétigé ou église Kimbangi, c'est là où nous sommes. Yaka Tozawana. On fait une mise à côté de Zaliwana. Notre numéro de téléphone, c'est plus 243 81 30 83 18D. Plus 243 81 30 83 18D. Merci à Bandeko, merci à pas Mardoché, merci à l'équipe technique Mombaya et Reka TV, merci à Bandeko Nyonso, pour soutenir, ma Pessimbote Bandeko Nyonso, Maman Sandra Milundu, Rebot, que l'Éternel te bénisse, Maravilia, et Bandeko Nyonso à travers un ensemble, que l'Éternel vous bénisse, merci. Lisolo ya ONG Action Bon Secours ABS na mokuse oyo uti mboka États-Unis d'Amérique nyonso na bokambami ya initiateur na yango DG Yannick Mbakulu bondi melangako makambo ezali kosala na moamba lisolo ezali kobetama nyonso ezali kotambola na coordination ya papa Simon Mbakulu umba boyeba ke dimanche oyo ba organizaki ba activité lokola match ya football ya sélection ya Lemba na kombo ya les abeilles ezokambama epai ya président tonton peut mettre saga toujours na compte toujours ya inauguration oyo basalaki pona forage oyo bozali komona ezali forage oyo Action Bon Secours esali pona kolongola souffrance ya mai na commune ya Kisenso Matete. En tout cas forage oyo epesami na kombo ya Mama Bernadette Ngoma, Mama oya bota DG Yannick Mbakulu. Basali yango na frontière numéro 7 kaka esika Matete esuki bosimba ke nyonso ezali mayele oyo Tata Nzambe apesi epai ya DG Yannick Mbakulu elongo na conseiller principal molongani na ye Mama Lidi Mobatila Mbakulu bakisela ye mama social bino moko tala ba mama oyo ndenge ni baye kotoka ba mai parce que pasi ya mai kotoyo botala ndenge ni bango mo ba communiquer na micro Ereka. Moni pasi pona makambo ya mai awa atukande botieli biso mai forage ato sepeli mingi nzamba pambola bino papa makambo mwana ezala te mai ofele kototo na mai pasi la jiso za bosa biso mais mwana moke a raisonné biso abita tia mai ofele opota biso do mwana na aumela na atikala akalika ba souffrance tande to kubi na yoki susu projet hôpital ezala ndama pambola ekosama po ode to pambola to pete mokako ye moko pe l'initiateur DG Yannick Mbakulu azangaki maloba te alobaki boye ya forage mama azali mama oyo aboti ngai oyo mpe totalaki pasi ya monaki mai kati ya kinda frontière tosalaki compte ya ONG topesa na population mai potable ya komela des abonnés. Ça, je tali mingi sali deux âges je crois troisième action même 4 je suis dans la ONG tout le Afrique partout en Europe je suis nous avons des mains ONG en tout cas la aide là-bas ma témoignage et après cela c'est une centre de santé je prends la CIMA j'ai déjà ordonné à des centres de santé. En tout cas, bosimba ko ONG Action Bon Secours ABS na mokuse bazali na ba projet ebele po na ba mama, po na jeunesse, bango balobi Kisenso Matete Moamba en général bazali na makambo ebele lo baza kolengela kala mingi te
hôpital, pharmacie, centre de formation pour nakolakisa ba jeune makambo et belé akoyekola ezali en cours bokolandango kaka na magazine Ereka. Biso to lobby ONG Action Bon Secours Bokende Liboso. Ereka. Tozali awa na orphelinat et soin de lui. Vision munene. Oyo tata Nzambe apesa na moto ya motema malamu ndeko Willy Filemon Badibanga. Bana oboza komona boye. Bazali ba orphelin. Bakufela ba papa, bakufela ba mama. Kasi moto motema malamu Willy Filemon Badibanga ayambi bango. Boyoka bazali na posa ete bana oyo bakoma utile na société batanga kilasi ya bien bana bango moko pe balobaki bolanda. Comment la Moïse bien ah tu as encore tu fais na esonde ça n'engeza ba ile biso ba uniforme biloko otangi zeti ba ile biso ba mbongo ba papa na ba mama ba vandi ba kama to na suweta ka liwa ba panga na mati ba kula biso mawo tiki ba sunu biso nzambe pa osunga ba mawo pamba ba ko tila biso biloko otangi na basaki ba keche zati mbongo ya kufutira biso minervale zati kolia na biso eza ya pasi papa Filemon tiki pazani moya toli eza titolala kanza yaona sengi na bapapa na bamama oyo bazolanda biso baya kotikela biso ata ya kolia ata mbongo ya kolia mbongo afuta ndako eza te baya kotikela biso biloko kolia basaki ya loso basaki ya simoli fufu eza te makala eza te bayokela biso ma posa nange eza bapapa bazotala biso na bamama bazolanda biso basalela biso lokola bana oyo basalela bango na bandako biso basali basombela biso baklasse bakaye bauniforme biloko ya classe biso mpe totanga lokola bana nyonso batanga na ndako. Merci beaucoup Info Ereka TV, magazine la plus populaire na ville province ya Kinshasa. Sango na yo ezali kotambola makasi meme na baye bazali libanda ya mboka. Esengo na ngai ezali ya komona lisusu kozonga lisusu na kati ya orphelinat et soin de lui ezwami na commune ya Kisenzu entre ma crevette référence ezali école technique Iti Kitomesa tozali na avenue de l'école numéro 5 esikawa pinzamba pesingai mukumba ya kobokola bana tozali kobenga bana bitike baswetaka liwa ya babote na bangote mais par circonstance de la vie eza na bana ebele se trouvaki na balabala. Alors bosenga nazali ko lancer ezali opération kanisela etike pona classe na ye nazo senga na ba papa ba mama nyonso bazali kolanda biso ke na kati na orphelinat et soin de lui tozali na opération kanisela etike pona kozonga na ye na kati ya kilasi parce que kotangisa etike ezali kobombisa ndenge Biblia elobi na Proverbe 19:17 ke muto ayokelaka mobola mawa adefisaka Nzambe Nzamba akozongisela ye kolandisa misala na ye mobola aza na posa ya ketch aza na posa ya fourniture scolaire en général ba acompte na ba école privée tozana bosenga ya balia bazala na condition malamu lokola bana nyonso oyo biso tozana bango na bandako na yango na profitaki na sala appel na magazine Ereka Info pour permettre kokotanga na ndako ya ba politicien lokola président de la République son excellence monsieur Antoine Tshisekedi Tshilombo et premier ministre monsieur Sama Lukonde et président assemblée nationale monsieur Mboso Kodja boyeba na kosunga babola na musala oyo biso tozali kosala na mokonzi engumba Kinshasa mobola za na posa ya ko se retrouver esengo abungisi parce que mutu moko te aswetaki liwa ya babote na ye mais c'est la loi de nature qui nous impose na lobaka mikolo nyonso magazine Info Ereka ke mutu ya mbongo akabaka te mais mutu akabaka aza mutu motema malamu okoko sala na mbongo olandaka
mais ozana motema malamu te yango na lancer message oyo bana bauti kozwa vacances boya na adresse oyo kosunga bana na eloko akolia na baoyo bazobela kozwa charge na bango nzamba kozanga te kopambola yangwana na bengisaki magazine info reka pona lancer message oyo ko permettre na kotranda ko ya ba toleki bongo na rubrique oyo bolingaka mingi botangi lingala Ereka botangi lingala cour et bandi lelo tokopesa leçon nini bolanda tozwa expression lokola tu joues mal na lingala ozobeta mabe la pluie diluvienne na lingala mbula oyo ebetaka tongoti pokwa décortiquer les arachides na lingala côté tanguba coupure d'électricité na lingala courant ekei vouloir ou pas olinga olinga te. Voilà les sons oyo tozalaki nango ya kopesa mokolo na yo. Ereka boucler complètement édition Mokolo Lelo. Merci pour la confiance et fidélité. Oui, vous pouvez sacar dans magazine Abino Ereka Info. Ce qui, bon, c'est pas là qui n'a pas image qui toko tika topé ça. Un grand merci na équipe technique. Bazala qui wana au four et au moulin pour la copie ça biso ba image qui toko na sima caméra zala qui bongo. Jonathan Matondo, chef d'édition zala qui bongo. Pedro Palata pour la technique et simba bakiboko na Jérémy Ndongala noble topé si merci na DG Pasteur Mardoché Malukanga Serge Bisso Arthur toujours qui cherche trouve Ereka. Ereka. Pour la télé, les informations et assure.